mbote mbote lisusu bandeko na ngana bandeko oyangai tokutani lisusu ndenge to mesana kokutana biso na bino pour kambweza ya contrat tokomi lelo toza jeudi mais mokolo toko sala émission oyo mais émission oyo ele kaka chaque vendredi na 22h juste na Congo Web Télévision la haute définition awa respect de l'heure bandeko na ngai. Comme Nalo Bakanabino, comme toujours, et à Platon, na sala pona koyamba ba Congolais nyonso. En tant qu'esclave de la vérité, ce qui li kamwezali, tolukaka, et à la baï politique, et à la ba pasteur, et à la ba ngunza, et à la banani, moutoutoua za libre à koya ko s'exprimer. Même société civile, ya lukutana ya solo, to yambaka bango nyonso tout. Pambate za moussala. Actualité. Dossier Clément Kankoubou Kasawati Boabwa. Et en n'engé ni ne koleka n'engé ni lobby boyoka ki rumeur. Obiso to pesa kaba rumeur te. Ya ke o abimisi nationalité canadienne na ye akimi na ambassade à Canada. O ezala ki démenti juste après. Masolo bande kolangai toko beta. Toko beta masolo bande kolangana o etali makambu ya le 17 mai 2017. Journée année mon intime. Dégâts na makala. Qu'est-ce qui se passe? Masolo bande konangai toko beta. Toki ke kalate sanction contre 9 membres ya majorité. Ya Joseph Kabila ba kozwali sous sanction. Ba au côté espace Schengen te jele ya ba voir na bango ba masolo. Pona yango to sélectionné pona bino mwana mboka Thierry Musenepo. Oyo azali parmi ba cadre oyo ba bimaka na CCI. On le reconnaître que Thierry a mené son vent na kati ya CCI na sala kabato elo este vent na côté ya swana ye. Et to kobeta ne masolo. Mbote Thierry, mbote ndeko lezer pe mbote na bande konyoso bazolanda biso. Oza malam. Malamu mingi, tozo bunda pona mboka, tozo ikampiko, toko zela milulu ya enrolman oye ko banda mokolo ya lomingo oyo, poete bilenge ya CCI, fe ya Kongo Mobimba, baki ene na lombango ko kwa karte elekter na bango, pona maponami oye ko ya. Lambert Mende azo kana penza te, a ebe lito ndenge nini. Lambert Mende azali na Chine. Mende soki eloko nyonso isalemi, ndenge toko kaki le 17, ata soki pukwa leki, alo baka, ada. Aza porte-parole ya gouvernement, koyebe la moroteza wana, azali na Chine, esika wapi, banda poso eleki, akenda kipona ko representer mboka na biso na makita oyo ezali kotala makambo ya passage au numérique, poyebe ete mboka na biso banda juin 2015, tosito lekaki na numérique, télévision numérique, nde esika wata kenegi na Chine, pakuta nana ba équipementier oyo esengeli baya wabati ya maboko na biso po ete tokenda na lombango na oyo etali télévision numérique terrestre na banza le loto lobby akozonga na Kinshasa loko akomanke yo bokokuta na bokosolola azomanke ngate probleme ezandeke mikolo oyo ekomika keba keba talo ya kufa parce que toyebi te soki parmi ba 9 oyo banonse mpona ba sanction Lambert Mende akozala po fwa pase te okaki ke akendaki konegosie pour que ba sanctionne yete même pas mbala oyo elekaki ndeko Mende akendeki kopanza sango oyo etali makambo oyo elekaki na 5 ans pe makambo oyo gouvernement congolais akosala epai ya ba etando ike ya bapaya France 24 RFI pe kokutana na bakonzi mosusu ya poto mpona kosola makambo oyo etali lolenge nini ba radio na bango esengeli kosala na mboka na biso. Oyebi mpona biso surtout biso ba nationaliste makambo etali ba décision ena ya o bonyata Schengen te bazali libre ya koboya bato baya na mboka na bango te. Est-ce que biso penza soki bapimeli moto akende Schengen te nde esika moto awei président Mugabe azawana bapimela ye kobanda mbula nini ete ye akonyatata Putuville te lelo aza na 94 ans akokama mboka na ye ndenge elongo bani okoloba na ngai nini Mende ntango abelaka akendaka koza baso wa azwaka baswen na ye awa wapi awa eloko na bino ya 50 soki avi mwa maladi akendeke kuna kasi nzambe akobatela ye bokono ezwaka ye mpo mapamba te. Thierry Musenepo, avant que tu aies une politique, le 25 mai, il y a une fête.
ya église timangiste fête oyo babengi ya Noël ya naissance ya Christ moi liloba moko par rapport ya journal lelo est-ce que yebaka kimbangu est-ce que oyebi ba kimangiste moi liloba moko ndeko Eliezer lobi kutu nazalaki na centre d'accueil ikotika moi libonza na ngai esengeli kene na Nouvelle Jérusalem na kamba oyete mokolo ya le 25 ezali mokolo monene po na ngai po nazali membre sympathisant ya église ena kalate ya wana banza poso misato esele kito sanza moko na banza na utaki nkamba kokutana na chef spirituel poto solo la masolo yo naza na nzela ya koloba ngo awa te omoni makambo nyonso yo tata alobaki mpona makambo ya Congo ekosalama mpe biso tokotia elikya ete moto mwindu solo ndenge mfumu kimbangu aloba yango akokomaka likolo mpe akonyataka bato nyonso oyo bamemaki ye na nzela ya basi na nzela ya konyokwama mpe mpona biso ezali esengo ete eglise kimbangiste ekoka kozala mwinda ya bolingo mpona bakongolai Thierry Mosene po olingi ozalaki na nkamba olingi okende kokutana na super spirituel lelo soki kimbangu azongi na bomoto ndenge toali boye akosepela na bino majorité façon oyo bozogere mboka oyo alobelaka ke motu mwindu akokoma mundele mundele akokoma motu mwindu akosepela na bino to akoyina bino makasi pour ke alakela bino ata mabe ya liboso tata akosepela mingi na ndenge boteki Congo ete Congo ti lelo ata eteni moko ya mboka ekoyi na maboko ya baoyo balingaki kopanza yango banda 1960 ti lelo bakoki te akomona ete lelo Congolais solo akomi moto po lelo ndeko Eliezer ezali esengo komona elenge lokola yo osali entreprise na yo ozali kofuta bato baza na basi na bana ozali kokotisa mbongo na yo na leta na kofuta mpako lobi okokaki kosala yango te na kozonga kaka nsima wana eleko ya tata Mobutu yo ozalaki nani po ete okoka kosala entreprise na yo kasi lelo Eliezer na mbongo na yo akozwa na motoki na ye akosomba tike ya avion akei mpoto azongi alors ke bato mosusu esengeli bavanda ntango mosusu sanza mobimba epai ya paster po akoka kozwa viza tata kimbangu akosepela na bainitiative oyo bakongole bakomi yango mpona ndenge nzela ezwami na esika tokokende po bato mingi babosanaka ndeko Eliezer ete kobongisa mboka ezali kaka mosala ya tata mokonzi te ezali ya moko moko na biso soki ba Eliezer bazalaki ata mine bazalaki ata zomi na mibale mbele lelo oyo ntango mosusu bato misusu mpe bazwi mosala sa fait combien d'année yo ozalaki mosali na RLTV lelo komi patron bakobenga yo DG ezali lokumu na sepeli po ezali kolakisa ete mboka ekokende liboso na ndenge congolaise na congolais nyonso akozwa conscience ete esengeli asala mosala mpe mosala na ye ekofuta ye tokozongela peut-être l'émission mosusu Thierry parce que akosepela ndenge bakongolais bakoma baumbu ya balibane akosepela ndenge bakongolais bakoma baumbu ya bachinois donc bando pakistanais bango nde bazali komata bakongolais ya mbongo bazalaka lisusu te kuna tokangikongolais moko te azali moumbu ya libanais libanais azali homme d'affaires indien azali homme d'affaires oyo wapi akoya kosala mosala na ye po ete ekenda liboso toza na ndeko na biso moko azali congolais avandi na mboka oyo babengi colombie asala entreprise na ye ya monene oyo esalaka batest viral ndakisa ya inrb oyo ezali awa aza ndeko yanga na yo congolais azwa bacolombien na mosala nde esika wapi tokoloba ete bacolombien ena bazali baumbu na ye ndeko na biso depuisque gouvernement pouvoir na bino oyo eza na kisasa Thierry yebisanga bacongolais boni bakomi na mbongo yo yo ozali na mbongo te yo kanisi komata mpepo ezali moto aye na eloko te noko na ngai oyo azali zela noko na ngai oyo azali na bomama na bamania yo kanisi ya kozwa mbongo ya mpepo afuta na Brussels Airlines oyebi billet ya Brussels Airlines eza combien wana nde mbongo
Mbongo ezali nini? Yo soki okokanisa ete mbongo ezali kozala na ba million, wana ezali makanisi na yo, kasi mbongo ezali nini? Tango moto wana posa eloko, azali na makoki ya kokwa yango. Eza bongo, nde kozala na moto. Ngai nazala na posa ya television, na salite, yo sala radio. Okoki susu kosala television, te po lelo tokomi na television numérique terrestre. Mbala boni nga na ibisa yo ndeko Eliezer. Yaka na ba image na yo tosala chaîne na kati ya bouquet ya bleu sat. Oko lembisa makolo lelo ko hikosa na TV na bopete sans émetteur naibi so yango mbala boni ndeko Eliezer tokomi wapi eloko ya malonga boye to tiango na bouquet pe to tiango en clair moto nyonso azali na écran plat akotala yo mabeza wapi po lelo ba congolais ba koma na ba écran plat na bandako ba ko zora ba télévision numérique mais eloko nga naibi saka yo voilà toke na actualité Thierry toko zongela yango une autre fois Thierry. Premier dossier à Clément Kanko, Boukas, tant que vous l'avez dit, en tant qu'acteur politique, en tant qu'analyste, en tant que journaliste, parce que il a rappelé quand même Moussala de base, il a évité ce qui mène à la cabine, il n'a pas de la plupart des journalistes, quoi, il a dit que moi, il a dit que Anissé Yomboranyama, Thierry Mosenepo, ba pasteur Blaise utaki kotika biso ba nekonanga Jacques Ndala azozo bino bokota na CCI je n'ai pas compris naza kunate dossier ya Clément Kanko Thierry lecture nini okosala par rapport ya element wana bazotia yali boso na koyebisa ete CCI ezali kaka na bapanzi sango te tozali na plus de mille, plusieurs millions ya ba membres na kati ba minganga bazali na kati ba sentinelle bazali ba tu apusu bazali ba kumbi pepo bazali ezali kaka bapanzi sango te likambo ya Clément Kanko ezali na nokopesa ngai pasi soki penza ya solo ete mwana ya mboka azali kokota na makambo ya tina te boye ezali pasi pe na sepeli mingi na ndenge peje azwi mokano ete afungola instruction judiciaire na makambo oyo esengeli toyeba ete totia mwa bokeseni na oyo bato bako benga ndenge yo moko bandaki na émission na biso ya lelo koloba ete rumeur ezali différent na confirmation ya ba événement solo toyoki na matoi na biso mongongo ya bato mibale bako solola moko akopesa mitindo ndenge nini esengeli bazi kisaba mboka mosusu akopesa rapport na ye bato balobi ete mongongo ya liboso ezali ya ndeko Clément Kanko. Nga na lobi soki ezali penza ye esengeli ete azwa etumbu ya makasi kasi soki ezali ete esengeli biso nyonso tovanda kimia tozela resultat ya instruction judiciaire oyo wapi PGR auti kofungola po esika wana ne tokoyeba bosembo ezali wapi soki ye moto asalaki makambo ena esengeli ete azwa etumbu kasi soki ezali ete esengeli toyeba banani oyo bazali na biso bakosekisa biso butu moi kasi na butu na kuku bakosalaka makambo mabe ya kotinda bato baboma bandeko na biso na Kasai Central. Voilà. Eloko ezokamwisa ngai badossier ebele na mboka na biso Thierry oyebi todenonsaka yango awa PGR abimaka te a ouvrir même pas une petite enquête. Le col a binobo milo baka souverain, on ne doit pas se voir des instructions, tout et tout. Le col a journal et bimisi et a journal à Mupaya. Mbala moko, qu'est-ce qui fait, qu'est-ce qui sera la base et la rapidité ya nani, ya PGR? Ezako banga kebaya ko sanctionner bino. To, ezako loba ke, c'est parce que Clément Kanko, comme c'est un pion qui est venu de l'opposition, entre guillemets, il faut tout s'embouiller. Qu'est-ce qui sera la base? Nandimi te ete PGR azeleraka kama kamboe ko uta na mikili ya poto poko kwa kuinstruire asa l'instruction judiciaire. Ba dossier bele awa ya ndakisa ya emission oyo ndeko na biso Willy Mishiki asala ki esika wapi alobaki makambo ya liwa ya Kondo Etienne Tshisekedi. PGR afungola ki instruction nde ba mona ki ete tango ba vu mobimba emission wana ba moni ete parti mwa etenye oyo bazwaki wana ezalaki mal comprise par opinion. Deuxième chose, ezana makambo ebele awa kaka ba yonde ko Eliezer soko ebakate ofungolisa ba dossier judiciaire ebele
kaka na bénédiction na oyo olandaka bato bayibaka mapango ya bato bato ba détournaka ba héritage ya bato pèser tango ayo ki yango sur base kaka émission na yo fongoli dossier ba dossier ezali kili kili esimbali na ba haut magistrat ya parquet général de la République kasi na oyo ezali te po New York Times malobi yango ezali po pe bandeko na biso ya ba panzi sango ya wa ba lobi likambo wena pe sali ba congolais na ba congolais basi na motema ke ba eba ete moto moko ba go ba kotiaka elikia na ba oyo bazali bato ya minene ya politique ya mboka na biso akokota kana makambo ya bosoto boye pe ebi ete makambo ya kobomaka bato kotumba banda kwa bato kokata mitu ya bato na kasai esali pasi na ba congolais pour totikala komona makambo ena esika moko te nde wapi pejer lokola bomesano azwi likambo yango po asala instruction judiciaire au lieu qu'ati ka spéculation et continuer baloba o Clément Kangou o yete o ye o yete te pejera kati na bokuse alobi na fongo l'instruction judiciaire le kola bomesano po ete makambo e kende kitoko ya mwana kaka ok a fongoli instruction a sa fongola instruction contre nani ministre de son état député nini de son état ya majorité o a fongola instruction sur base il y a des informations n'importe quoi mais qu'on ebi c'est que on peut ça moi exactement quoi intérêt et qu'on zala pour n'engagé passé oui na éducation na zone abanda kotanga kabakombo ya batoawa kasi na koebi sa ozali mopanzi sango monene ozwa kamera na yo okende kotala listing ya bato oyo ba pesa bango ba map nano na banyina no na map na niveau ya parquet général de la République okende pe sous kotala ti na prison centrale à Makala, boni bakota boloko, ba DG, ya mboka na biso awa. Kalate na koyi bisayo, avant oyo ba otaki kolongola, ya o CPT, makambo ya fibre optique, akota ka boloko. Kende o verifie o kozwa, ba element ebele, ya bato oyo bakota boloko, oyo bazwa bitumbu, po ete ba sala mabe. Voilà. Ba sinyo so bako sala ka, publicité na yango. Voilà, bako sala publicité, te tiri, tozonga na fond ya dossier. Toyoti élément audio. Clément Kangou a kosololana ndeko moko. Soit disant Clément Kangou. Il n'a pas nié lui-même. Batunaye ba nié peut-être qu'ils avaient nié. Mais communiqué de presse naye nié en gros. Oui, batunaye balobaki que voix wana ezaya ye ainsi de suite. Bon, toyoti mo. Nous pouvons utiliser le conditionnel que la personne serait Clément Kangou. Oyo azalaki kosololana ndeko mususu wana. Ojo wana ewuti wapi soti bino pouvoir te mutu bopesi mwana mwasi wana pona kokule Clément Kangou parce que mwasi wana azana matériel nini ya kotia batu sous écoute parce que ba spécialiste ya kotia batu sous écoute ezabino eza ndenge na bino te pona kokule Clément Kangou après l'avoir utilisé oyebinde ko Eliezer développement ya numérique et kotinda ata na mboka nini ata ozali na kati ya village nini ozwa possibilité ya liboso ya kozwa ba image ndaki sa bande kona biso kamo ina sampu oyo ba filma ki ndenge ba kokata moto ya mwasi wana catalan ya mibale ezali na auto bengi na lopoto ba application oyo ekoki ko enregistrer conversation ngai na yo. On a nini kaka makanisi na yo ekeyi na esika ete pouvoir nde ezwa ki enregistrement e na po epesa mwana mwasi wana catalan mpona kokule Clément Kangou na tina nini pouvoir ekokenda kokule Clément Kangou po eganye nini azali obstacle nini mpona pouvoir nani ayebisi yo te ke ezali ndeko oyo baayi kosolola na ye nde aenregistra ki maloba oyo ya Clément Kangou azoloba mpona nsima asala ye chantage nani ayebisi yo te ezali ndeko oyo bazali kosolola na ye nde enregistra ki ye mpo na nsima akoka koteka yango po azwa mwa mosolo mituna nyonso wana instruction judiciaire nde ekolakisa biso yango soki son wana eutaki na pouvoir ndenge yo koloba soki son wana eutaki na ndeko oyo bakosolola na Clément Kangou oyo wapi enregistra ki ye po akoka kopiege ye na nsima mpo nga na koyebisa oyo ete ezali soki okeyi na Google Play na Apple Mars ou ko télécharger application Oyo et ko banda ko enregistrer ma conversation nyonso ko kotaka na téléphone na yo. Oui, Oyo zo kota na téléphone na yo nga na lobby. Capacité nini binonde bakolo eloko wana boyebisa biso
nani mokolo bo présenter qui biso image ya assassinat ya ba onisien mibale wana bo benya oni géolocalisation binonde ba spécialiste ya biloko wana eh hey, géolocalisation c'est... zana spécialiste mon côté motonyo sur ko sala géolocalisation ye kaka yo kaka cité bon enregistrement ya conversation ya biso mibale oui hein et koti ko salema oui entre biso mibale voilà. Na zo solo na tiri tiri ko ko enregistrer nganga na ko enregistrer voilà. Mais jamais Astrid Ogazali banda koti ko enregistrer la conversation hey. Mais yo ko de konangai yo ko na biso de konangai tango ngai na bengi yo na activer système wana enregistrement maloba ya biso mibale et koti etikali wapi na mémoire ya téléphone nangai. Na kozwa kaka fichier audio wana na partager ndaki sanenge to partager ka ba photo oui na ko partager ngonenge nini parce que si tel est le cas batumi bale ezala Clément Kanko ezala mutu bazaji ko solola na ebaza coupable devant la loi mais oui oui alors mutu ako partager audio conversation wana o ezali ko funda bango ngonenge nini ce n'est pas parce que peut-être mission o peut-être bo confier ki Clément Kanko bo monique soit à réaliser en gros bien te soit à commis en gros pour effacer les traces et parler des sacrifiés. Non, mission mon côté Zawana, pour sacrifier mon côté Zawana. Mais les Pobalobi était audio Wana et Zako daté banda le 8 août 2016. Parce que si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit moto a koki ko enregistrer ndaki sangai na yo lelo to sololi na monye te makamonga na les autres sololi ezali ya motuya kasi na biso mibale yondo yebani ko le kangai ngai na koki na nga ko limo o balobaka na lopoto ko disparaître dans la nature mais e ko empêcher ngai te na monye o dio wana yanga na yo na koki pe na sima ko benga yo na lobe les airs tana makambo lobaki yo fingaki mama Astrid na koki ko pesa ngo Astrid soko pesa nga mosolo te tango mususu pe yo boko pesa nga mosolo na kei kote ke lango bapa ya wana mi balo bayaki bon ba, sa ba hypothèse ba, ba tele ba telespectateur ba ko landa biso ah, mais oui mais Thierry ozali ko kamusanga tango ko tuna ke boni boni to ko kati ko tia ye na gouvernement mais bino batu bo tiaka na gouvernement bango wana batoni ba critère za boma bomisa système ya simba munduki batosa yo wana oza éligible finga toyeba koiba pour preuve batu tout o babomaka batu na Congo oyo soki kaka ba se convertir ba koma kaka batu a majorité je donne l'exemple ba CNDP parti à majorité ba M23 ba komia parti à majorité oyo batu bakangaka mwa muke batika ba politicien ba diomi bazonyo kwa mana ba boloko mais ba libera ba M23 awa na liste ya ministre ba msusu tilelo même bande konanga ba uta poto misusu baza bazo kopir tilelo na boloko ba boya kipe ko kima mokolo ane mwana ntini bon olongwe kuna tomoni Gedeon Kyungu oyo akata kata batu biloko oyo tokomi komona na Kasai ezalaki ko sale mana katanga akata kata azotambola alati sexe ya batu mutu ya mutu alati yango tango abimizamba elongi ya rais shikata boni boni yo yo kotuna et ça système na bino teke ale sala boye comme ça to ko récompenser yo na nemu non de ko lieze romoni se ko tali et tambole li ya mokili o komona ete solo bato ya mala mon père bon somi bazali bi pa yo api pe bato ya mabe pe ya motema mpi bazali kasi na tango moko tango bo betani na moto kasi moto we na azongi na limemia azongi na komikitisa bakopesa ye bolimbisi pe po na kosala ete mitema ya bato ekita bakoki kosala mosala elongo moko na ye nakopesa yo ndakisa ya bamboka mosusu tala lokola Afrique du Sud ndeko Eliezer gouvernement ya apartheid eza na ba documentation lelo eza kolakisa ete batiaka tina ba poison na mai ya pompe oyo bato moindo esengelaki bamela kasi ntango Mandela abimi na boloko vice président na ezalaki nani un blanc afrikaners oyo azalaki membre ya apartheid kasi Mandela alobaki nini kokutanisa biso mibale ezali kolakisa na mboka na biso ete tokomi na kati ya révolution pardon elingi koloba nini eza na bakaya bato oyo solo basimbaka minduki kasi na ndenge ya bitumba tolongani na bango te
mavandi sibi sonyo sona mesa esika wapi to senya ba accord lokola isalamaka na putu tango guerre mondiale ya 45 esilaki na tango guerre sali ya 1917 esalamaki ndenda kisaya ba ndeko oyo bazalaki na ba rebellion esika wapi to sala ba mosala ndakisa ya Jean-Pierre Bemba na ya ba parti politique misusu. Kasi tango zolo ba ete mosala na biso kozwa bato yo ba finga ka pe ba bomaka po to tia bango na gouvernement. E sika wapi biso to tia Gédéon Kyungu na gouvernement. Boyambie en triomphe donc même analyse wana ko sala. Système ya simba minduki bato sa yo donc muto ake na zamba abomi bato lokola abandi ko sentir e poa ya age zo ya aye ko mi livré boyambie en triomphe na nani parce que muto so ja zo boma azozwa manduki. C'est-à-dire, azo condamné gestion mabe à Kisasa. Pas forcément. Mais boni ba tuwa na badima kaka ba yaka côté là. Non, pas forcément, mon dieu, ça roi cause la pillard. Terroriste tant azo ya na Paris a fait exploser. Est-ce qu'azo condamné gestion ya Hollande? Non. Azo condamné bizaleli. Il y a pas puissance sur les faibles. Ba extrémiste bazali, mindele ba yaki awa. Ko pa mela biso na colonisation, na esclavagisme. Bazali ki ko pa mela gestion et ba chef coutumier na biso ya mboka. Non. Omoni ndeko Eliezer enzala yo lelo soki neti ozali zuzi ete oza kokata likambo na ngai na justice na ye na plede coupable c'est-à-dire ngai moko na mifundi sentence na ngai kozala différent na soki tosambiti sur base ya ba element ba condamné nga na justice moto yo a plede coupable bayoke la kaye moi mawa. Moto yo azala ki solo ko boma bato. Kasi na nenge na ye moko atiki mandoki ya lobi na ye kosenga pardon na miso ya tata mokonzi. Kasi lelo azali na résidence surveillée. Gédéon koloba ona. Azali na résidence surveillée. Yo kaki ke bosinda ke na kasa epona kwamplifier ba. Ozo mona wana eza ba rumeur, eza ba rumeur ya tina te. Toza kuna te me na lingi toko ka comprendre moto a plaidé coupable az bénéficier ka ce qu'on appelle mesure atténuante. D'accord. Voilà. Mais ce qui m'ont toi, qui m'a dit, a tini boloko. Mais tant que vous avez peine de mort. Peine de mort. Très bien, série. Ou en a la lignango. Mais j'ai de l'onkyungu, a tima, a tima, na boloko na katanga. Après, a eko se livré. A tima na boloko. Après, a eko se livré. Ezaline ki bandeko na biso yo le 17 mai. Ba buki boloko ba kimi. Ba kimi boloko ba kimi. Ba buki boloko ba kimi. Ba oyo ba kozonga na ndenge na bango. Ba kozwa oyo yo tiko loba na ndenge ya mayele. Circonstance atténuante. Kasi oyo ba kokanga. Lokola nga na yo tozali awa. Toki koyebisa la police ete. Moto moko azali na immeuble oyo. Azali moto aotaki na boloko. Police ye kangiye. Ye akokwea na peine de mort. C'est dit, ce n'est pas banani ba opéra qui le 17, selon yo. Selon ma première information, ezali ba adepte ya boudou dia Congo. Oyo yandeko nemwa nansemi, oyo ezali ko lukama na lombango na ba force de l'ordre, nde ba yaki na ba arme de guerre ko attaquer prison centrale ya Kinshasa. C'est dit, est-ce que bozomo na te ke bozali ko accuser faiblesse ya armée na biso na la police? Ngana yo toyebi à quel degré prison en est sécurisée. Les locaux reconnaître que batu ya bedem batu ane mon antemi oyo baya kanandika na système ya zelo na poche baye penza babuki babimisi pe batu tout ce qui est étonnant. Pavillon 8 et à maman Nyonso, ta maman mi bange mi sa tout nem tu batika la ki parce que bazali na makasi ya kokendete. Ba kei na malembe. Donc, bozomo na te ke zali kwa kuise faiblesse ya ba service de sécurité na biso. En disant ça biloko wana bokolo. Ndeko Lezer, na moni na moko na biso toza na défaut moko. Ce qui toujours qu'on va expliquer le côté de l'obagaka, oh, et ça va force mystique. Oh, bon anini renaissance a perdu qui? Oh, pombou le betaki. Pour la nini vekle batia ki bi, oh pour moi si mon koya ki wana, asopa ki maina poto. Pour la nini batoa mwana si mba, oh pour bazan bandika, non, ce sont des terroristes, monsieur, avec des armes de guerre. Ce n'est pas une faiblesse qui est accusée. Nabamboka ya bapaya, ne kwe lese. Ba prison e kozalape, naba évasion.
Ndakisa ya France 2015 286 évadés. Natiki kutu likambo wana, likambo ya ba terroriste. Tala mboka oyo ezali na ba caméra de surveillance loko l'Angleterre na mokili ezali te. Oyo atanga na ondeke to ko sala l'émission boye na immeuble oyo caméra de surveillance ko zwa biso centrale à la police et ko tala nyonso to ko sala. Kasi Manchester euti ko zala frappé. Plus de 20 morts. Et ni koloba nini? Na guerre oyo ba bengi asymétrique. Et ni koloba ete batobatiki bitumba conventionnel. Basali ba attaque asymétrique. Non conventionnel. Moto moko akoki koleka na maele na ngote soki na nakweli likambo ngote. Et ni koloba nini? Tango likambo ngwe kweyi ndebo kwi maele ndebo bakisi vigilance. Thierry, oui, na lingi yo expliquer biso na une seule information aux anan. Batone mon antenne yango. Bayaki na moi ba mikoteli déjà na kati. Bayaki ba sauter mur to babandaki masasi libanda pour que ba koka kokoma na niveau wa. Non, parce que c'est difficile à expliquer. Jusque là tozo comme justement, yango wana il ne faut pas tous se lancer na spéculation. Police scientifique. Oyo sur base ya ba éléments sur terrain. Azako reconstituer ma fait au moment voulu, colonel porte-parole de la police, a refait sa biso ba explication, il y a ndenge événement et salamaki parce que ba témoignage ezali, ba témoin bazali, ba élément matériel ezali, tokoyeba kasingai na yo tozala ke sika wana te, tokoyeba ndenge nini soki bayaki na mapata, soki bayaki na parachute, soki bayaki na se amabele, tokoyeba ndenge nini, tozwa mal na biso na patience. Tantôt qu'à spéculation, tous là, bah rapport y a police scientifique, bah ça n'a devoir y a copé sa biso population, rapport y a sur base à bah élément, n'engue longobani, mais tu connais bah vérité. Mais tantôt qu'à binonde bah colo spéculation, tu causes la liste sous nini, parce que déjà né mon entier m'est condamné par vous, c'est lui qui a fait na batunaye, enquête pour que ça l'angoli sous nini, parce que Moutoussala qui il est déjà connu et vous l'avez rendu public. Moussala ya justice et ça les sous niveau. Non. Tango ba to ya justice bayaka. Ba to ya police scientifique bayaka. Ba pesa ko ba pesa o ba lobaka ba premières estimations. Na ko pesa ndaki ça. Qui n'a pas été so donné par ces gens là. Non, parce que attaque bandi 4 heures déjà na 6 heures tambo moi mbalobi. Mais où est le problème, et, Madame ministre de la Justice? Et puis tango le système pénitentiaire en Bokanabiso, oui. Le ministère de la Justice est compté. Oui, mais à l'obi, à tanya na kombo ya ne mon antemi. Mais Kassiron a mis yote, tango ba instructeur ba yaka, ba premier élément est zalaka. Et puis au yébi et batouana ba revendiqué attaque. C'est ça. Ah bon? Déjà à 5 heures, ils ont revendiqué. Ah bon? Dans les réseaux sociaux, ils ont revendiqué l'attaque. Qu'est-ce qui prouve qu'ils abattouillent? Ils ont revendiqué l'attaque. Couvent de la réseaux sociaux locaux la montagne ça état islamique un spirituel qui utilise des kalachnikov état islamique est un peu spirituel pas pour bunda la combo ya là mais pas pour utiliser nouvelle si technologie utiliser les kalachnikov n'est bozo lo batango bokangaki pour nani na zwaki quand même décision et justice ba lobaki ba tia une résidence surveillée mais papa résidence surveillée, appréciation nango ezali na deux éléments. Ya yambo, dangerosité ya moto. Moto wana ezali dangereux, oui bien te perquisition à pamba. Ya banda konaye, nenge nini ete ba police na biso ba mona ki passe. Po ete ba tonaye bazalaki na mando ki ba boya ki ba police ba kota. Bazaki na ndika ba tane mona. Papa, bazaki na ba kalashnik. Ba bazaki ba arme de guerre, ndika yo mona wapi ndika e. Boni boni mo ba kangaki na ba. Na yo pe moto zali na bwanya o kende koloba makambo boye. Na kasite. Moto ba kangi na ba arme de guerre ba kordé ye résident surveillé. Non, parce que zela enquête ezalaki en cours et c'est un député. Ba condamné zela, flagrant ezalaki na no likambo. Batonayo ba sale oyo ba utiliser ki bar mais ba kwa ki yango ndesi ko na dangerosité na ye nde PGR a décidé ki ete azana résident surveillé na cellule ya makala ce n'est pas interdit ce n'est pas interdit comme résident surveillé ce n'est pas interdit Thierry ça ce n'est pas interdit oui mais et ok kamu sabiso parce que tout le monde a même la police wana hein général Célestin Kanyama na mon colonel Elvis Bakitiwana. Au nom de Jésus, tout finit. Au nom de Jésus. Tu ne me feras rien. Tout finit. Tu ne me feras rien.
Moi, au nom de Jésus, tu peux faire rien. Bon, sentir quand même, oh. Même mon ancien Yako Bangi Sabino. Armée israélienne, Yamboete Bakinde Kobunda, Basambe la Kanakombo ya Yahweh, Boko Mona Goma Bete. Armée ya Italie, Zela. Armée ya Italie, Yamboete Bakota na ba mission ya maintien de la paix na monde, Bakende Kena Rome, Ba Benissi Bango, Boko Mona Goma Bete. Kasi général Kanyama. Allo, bah, au nom de Jésus, et comme il m'a dit. Tout finit au nom de Jésus. Tozana Souka, série Mosenepo, yo paye faux bakangayouti, dans le dossier animé, Ntemi, parce que, ne fût-ce que pour raison d'enquête, hein. Oui. Bakanga, série Mosenepo, parce que, Azo la qui s'abat indice manque, y a yébipé quand même, hein, d'ingé ma kamou, c'est le maquis tout monde, y'en a quand Luka, n'a bandeko, bah, y'a copé sa machette, bah, y'a copé sa, bah, chaîne, banini donc ils ont la kisake oyebi nzela wana okoki pe kopesa ko tia la disposition ya pg ba batuna yo wana ngai na kende ki na kamunganga po na ko kutana na bilenge oyo wapi ba boyi ko sala misala ya tinate ya kuluna ba kitisi ba machette ba chaîne ba lobby président ya ba jeune sali sabiso toye ko la mosala po ete to servir na mboka oyo Joseph Kabila aza kotonga na Kongo na biso nde sika wapi na kendeki na kuiba machete ena na pesi yango la police na chef du quartier pe na pesi bilenge wana ba abonnement pour ete baye kola mosala ya chauffeur mosala ya tailleur mosala kilikili kasi na makambo ya nde mwana nsemi ngai na yo to kola ndaka kawe koleka na itando ike to kola nde koleka na ba réseaux sociaux mais yango na ibisi yo to tia motema na biso na pio tous et là-bas résultat et enquête et si kawa pito koeba nzelani ni baute laki peño sorana kasi soki ne mon enseigne ya kolanda ngai et kozala malamu pona ye a se livrer na ba autorité au sinon te la force reste à la loi tozana suka tiri mosene po makambo lobi tango na monaki ona kamunganga na lobi sur les traces de ngoi mulunda asale la biso ba film wan arme contre 100 dollars. Arme contre 100 dollars. Nous avons affaiblir la population pour que vous vous écrasez. Vous pouvez affaiblir le banakan Luka pour que vous salariez. Ah, donc, de quoi Eliezer, vous avez dit que la population est en train de se faire. Je vais éviter ceux qui ont été en train de se faire. Vous avez affaiblir le de quoi Eliezer. Vous avez dit Mama ya bosembo. Les traces ya pasteur Ngoimou. Mais ce qui est pasteur Ngoimou, nous avons dit que nous avons dit tola na kaka lo kama la mulelo batoko mi wapi et komi combien mais Eliezer Tambunda za la ki pionnier ya info en lingala lelo et komi combien na sima balanda kaka lo kama la mu soki basengo imulunda sala ki lo kama la mu eza kuto soki te a sala ki lo kama la mu pona nini tokolanda yango te biso na CCI tolanda bilenge to botolo bango ba macheto yo mama ya bato na tongo ako kende koluka mapa po ete ale sabana na ye yoko kwa machete aussi au CPC au kataye loboko wana normalement ne ba o bakata kabatu ezaka ba petit na bino moko bo pesa ki machete petit to sala ndenge prof moko asala na prof moko asala na Petro Congo ba ye ba pié université na ye sikoyo après si ba na quartier quelques ordinateurs na bo sala neti bozo zongisa ba ye na ba caméra to bangi milimo to ye ko zongisa ici de suite. Omoni to sala ki yango place publique il y avait plus de 1000 personnes bato ya quartier Kamunganga bango moko baebi elongio yo ezali ya kuluna elongio mwana oyo to ebiye azala ka kuluna asi a papa songolo machette na lipeka baebi bango ezali te ba montage heureusement betango bazongi sa machette bato babeti maboko na sala montage na bato 1000 atangai na zali moto ya Hollywood heureusement que ezo cadre kandenge na lobaki bawo babomaka batu bakomaka batu a majorité bawo bakataka batu machette bakomi batu a CCI voilà liloba suka chéri liloba suka ezali tango même to monaki guerre mondiale ya mibale silaki bato ya nazi ou ya Hitler bayaki kotika mandoki bazwaki amnistie et linko lobaete moto akosala mabe yambo ete liboko ya leta ekwela ye soki ye moko aye na bozindo ya motema na ye komitika aye kobatama akozwa akozwa oyo ndeko Eliezer ayibisi biso awa ya motu ya circonstance atténuante bandeko nanga congolais nakopesa bino mbote nakosenga ete
toza la biso nyonso dimanche na ba centre oyo bafungoli na CENI pour na enrôlement pour esengeli ete bilenge mbala oyo bazala ba candidat pe bazala ba électeur pour ete tolanda mobeko oyo président de la République alobi renouvellement de la classe politique et kolekaka na nzela ya maponani. Merci beaucoup Thierry. Merci de plaisir. Merci aussi bandeko balandi ezalaki bongo mona mboka Thierry Musene pour azali bongo président ya Ligue des jeunes ya CCU parti cher à Lambert Mende au Malanga même ceux qui te présenté ndengo na te deko yo ke lobeli na ye okomona Lambert Mende bien que oyo mutete la oyo muta kote mususu mais qui se ressemble s'assemble dit-on ndenge baloba comme d'habitude. Mais sinon, une information supplémentaire sur le dossier Nemo Nantem, c'est que même tant que tu as un dossier, tu as un dossier qui est forcé, encadré, il y a solo tout, il y a le kouta, tu as un dossier. Côté pouvoir, côté majorité, tu as un dossier, entre autres, tu as un dossier, ceux qui ont un engagement, il y a conviction politique, il y a un dossier qui défendre, il y a un dossier qui est un dossier qui est un dossier. Tout ça, là, pour lipa, pour nzala. Ça, c'est l'animalité. Merci Thierry pour la disponibilité. Merci aussi à Congo Web pour l'espace où on va sur le respect de l'heure. Merci à tout à Congo Web. Merci à tout le monde qui a été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ce qui est le monde qui a été distrait, c'est le monde qui a été en train de se faire. Il y a une identification. Merci. Tout le monde.